ndako passion mais tobenga ngo kinga kati ezalaka tellement kimia que soki oye s'il te plaît ma chérie soki oye orosala ba vidéo na yo pe mutu pa otuna ya théâtre ma munene ye moko orozala na salon ye moko orozala na chambre à lit ye moko orozala na chambre à visiteur ye moko orozala partout orozala na jardin tout ça là yo po orozala na kati oko filmer ozala na sentiment filmer na yo mais na mitu na kaka quel risque yo mo sel bala orozwa a filmer quand même yo mo sel bala ebi ke ndoza bo tromper mobile na yo bala yo mais aussi quand même risque ya ko filmer mobile oyo zo tromper na mobile na yo na risque nyonso 21e siècle ne bato bako banga téléphone bato bako banga réseaux sociaux te bokena na musika mingi mbozana ke na bino malem pourquoi cette patience donc comme wana bokena noki notanga sous ba commentaire te notanga ngo après pour si quoi fona lobana notanga ba commentaire après soza likambo ya urgent ya lobalanga o tindelinga ngo la message notanga ngo après. De 1, bon kozali kola mbeto eseni. Kozali kola mbeto eseni lote nef sabino lomoko. Parenthèse. Bon mais pasteur Mike Kalambay na binoana. Alala kana niveau ke atoyo ko sonele trompette. Okola mukapete. Alala kaya niveau suka. Alala kamakasi. Pourquoi? Parce que son bipa lalate. Oko sa tête des jours akayo la mukaboui. Il bosse tellement dur. Et c'est parmi les raisons où c'est les malaises. Pourquoi c'est les malaises pour moi? C'est les malaises parce que bosse dur, la pression à batou et que ça peut vous malaise. Soit. Je suis pas là. Mais on casse on peut ça mec raison à 100%. Non, ça c'est être méchante. Non, on peut c'est raison à 100%. T'es pour nous on peut la cicité. Bon, ça sur la cicité, bon, il va sur la côté lié ou pas. Bon, kanga. Yo mo se libalo tiki bana 4 na mobile na yo. Mais o patienté ko zela mutu aza na poto. Ba séjour ne leki. O koti ba séjour o ezala kite. Na mbongo o bomba ki akolia. Na mbongo o bomba ki akofuta esiko vandaki. Soit o ko so vandaki pa mutu soit na ebité. Yebisanga mobile no bande ko tindelo ka mbongo au moment o tika ki na bana. Azelika patience non ozela mutu azate olingem sanga ke ba musicien nyoso bana kisasa baba mabe meilleur na baroni nyoso kama Kalambay journaliste tout non linga ke o tela linga ki nanga yete a força ki nga voilà yo linga mutu te mo se retrouver na ndaku na ye na bilamba te ke na jean na veste te yo mokolo ba munorono on a des robes de nuit, il y a rouge, il y a transparent. Maman, yo mutolinga ate. Yo mo se libala. O koma ki nanda ko mupagano kasi na tie mupagano le roi bolimbo bomae. Le roi bolinga kufa ça va. Madilo kufa bosani, bozwanini. Mari misama kufa bozwanini. Botambu sa defa osanga kufi ayero kufa bozwinini. Bozwanini ce Mike Kamba kufi lelo. Yo maman bana 4. Au commis na robe de nuit. Soit ceux qui n'ont vendu qui en a plus ceux qui de 30 jours il y a séjour na yo. Mutawando tinde lo mo sur mais ça mobile na yo non. Pour yo la qui ça so sala kate admettons. Yo vanda na poto. Na qui ça so sala kate. Admettons. Ozwa ki mbongo ya ko bakisa séjour plus de 30 wana wapi. Parce que ceux qui ont qui na boule ça 2 semaines et qu'on déborder ou qu'on déborder à 5 jours à 10 jours minimum ou maximum si qu'on plus de 30 jours wana au salaire là qui en nini qui financier nani ngo bande ko financier ces jours na yo o alikolo wana na kisasa nani ngo bande ko financier ces jours na yo na kisasa c'est ton mari. Point d'interrogation. Tant mon mobile no bande ko tuno bando yebiseni. Na zozela Mike Kalambay azana poto ake ko samba pona mambo bana na ye azoya nazo zele to sa featuring na clip.
nangina tuna siko na banzembo ni banzembo kana moni wana nde mai kalamba ngasa featuring nzembo yeye balate so eza ya bokechu so eza ya nani so balate nzembo wana nde mai kalamba ngasa featuring oya yo oyembela nzambo zo bundana na manzaka zo bundana na maboko wana nde mai kalamba ngasa featuring mamo yebelo yake oluka komi tunisate lelo bako traiter mai kalamba de tout ce que les gens peuvent dire yeba ke bible lobby yemo kwa défendre ba serviteur na yeba susu bible lobby mosali nanga kokoya 7 fois na ko relever 7 fois yeba lisusu lo moko soki nzamba so frapper frère Mike na nzela na yo komi tungisa te parents wa beta mwana na ye po na zo châtier qui aime bien châtie bien mais yeba ke parents wa beta mwana ye po zo châtier abomba fimbu na armoire te abwaka fimbu donc soki oza fimbu yeba ke ntongo osilisa kochâtier mwana bobwaka fimbu mais ntongo bobwaka fimbu bobwaka mwana te ntango bobwaka fimbu bobwaka mwana te yo moko lobi ke video mutakala ta moko eza te mais banda soki yo soki baninga no soki batune depuis bobandi omisa ba video oyo eza frère Mike moi mama lakisaka bafoto wana naloba quelque ligne oyo eza frère Mike video frère Mike oui oyeli biso video oyo ozofilme Mike alali merci siko oyo yo pe kaka mais nayebi te comment congolais azalaka facilement andimaka makambo facilement nayebi te comment congolais azalaka facilement manipulé moto alobi ke de 1 azalaki jamais ntango bande koleka na frère Mike na action azalaki jamais kolongola bilamba mais oyo video botindeli bato soi-disant yo bilamba eza te mais nayebi te ce congolais aanalizaka yo bande kolongola bilamba te olobi ke yo bande olongola bilamba te na mwa video mosusu babimisi balobi oyo frère Mike pe kaka mais natali elongi oyo yo te oyo mais pourquoi congolais alinga toujours konuire mutu bolinga koacheve ye to nini mais boyebake pema vie nzambe nde apesaka mutu apesaka te mpo na video oyo baparent bokoexcuse nga mpo na video oyo bolobi eza pasteur Mike depuis quand pasteur Mike akomi na biceps ana temps sa sport a makasi ya niveau ya libumu ekabwana boye bomoi teke garçon oyo libumu ne ekabwana nde botala libumu ya Mike atala bilamba eya libumu abdo te libumu abdo eyebana atala bilamba otali Chancel Mbemba bobi te Chancel Mbemba ana babdo otali Shabani Nondo obi Shabani Nondo ana babdo otali ba Junior Kabananga banani omoni ke bato bana babdo otali baninga nango banani otali banani bato ebele bajoueur base ebele otali omoni ke muto aza na babdo yaya garçon oyo amonani kaza na babdo bino nde botalelaka frère Mike ata na bilamba bino nde botalelaka frère Mike ata na bilamba abdo oyo ya frère Mike akozwa abdo oyo wapi azwi yango wapi pe ata bino moko pena bopesi ya Mike montre mabe boye yaya montre oyo alati nde bilamba sport oyo nini montre pena ye toke epai tozonga epai bino bolobi ke fi oyo ye wana bimisa ya makila bino moko esu bochange bobi te fi oyo aza na nini na video aza fi mosusu bazalaki osala partout oyo bolobi ke makila yango yango bino moko esu bochange te eza ye te koye mosusu mpo bomoni ke oyo aza mokie oyo ya bino aza kame mwa monene ekanga misito mpe fongo elanga nde bomoni ke bochange version mais nayebaka te congolais comment azala facile à manipuler comment bino bolobi ke video oyo babimisa ye makila yango wana mais bino mosusu bobandi kochange bokomi lisusu oyo te wana ezalaki basi mosusu donc ya Mike mpe aka nde aza wana kaka nde aza garçon mpe ya 21e siècle atiki esika ye azobima na mwasi oyo aza marie mutu mosusu aye kofilme mpe bino bokomi na niveau komona video wana mpo fi wana bandi ofilme aleki Mike na mai na makasi
soit disant que ça Mike Kalambai. Avant Bobo on dit ma il faut réfléchir. Il faut réfléchir s'il te plaît. Boye bobibi si mususo ye. Boke kokundola ba vidéo porno kaka po bo salir mutu. Oye comme isuye zawadi yango. Et comme isuye. Dede. Bino to bomo na likolo oyo. Bomo ateke likolo oyo eza mukie par rapport à Mike. To bino si bozanga na Mike bo éviter Mike aza garçon munene pe garçon basse. Bomo na ngo te ka muto munene. Bo sekanga. Aza garçon basse aza garçon munene. Bomo ateke garçon oyo aza mukie. En plus, il y a Mike asalaka accident la bomo. No mo nzamba yeba elo nyonso tu. Okosala elo mo bo yelio okomo olela. Likambo yelinga bo endeni nzamba bi pourquoi yelio po ero servir yo un jour. Netinga kusu na ngai na koma fier en kusu. Po la bi ke kusu ndeza bo européen mukanda la poto. Poto mundela mo aga kusu na nzoto ya mutu a piquer crise. Omoni eloko nyonso za un avantage. Genou ya Mike ezala na ba cicatrice ya accident. Genou ya Mike ezalaka na ba cicatrice ya accident. Nazaki na poso lobate maambo. En tout cas vraiment nazaki na poso vanda kimia. Mais na moni oh babenga ngo na français c'est plus fort que moi. Na okoko va kimia te. Parce que no mona batu ba ondima. En fait le na kendo sa ben l'huile na salon na vandi na monde batu ba otonga la vite. Yana batu ba ondima. Yana batu pe oyo bazo sala analyse. Mais yana batu pe bazo ndima. Mais pour na sala nini na oswa na salon te na yoka ka batu na vanini mais faut na ya na éclaircissement te woni na musala na ngai pe na sa ngo fele bolukela nga te o maika kata na majabu o na sala ka ngo fele pe bolukela nga contre majabu te ponde zana bino bolingo bomona elamba majabu na Iveka News oza nef samne lo moko nga na mwana ndako yo so mwana ndako lata ndenge mona ba misala bato bomona baba nini ba photo majabu na sima bango baza bato ba travailler na majabu baza bato ba na contrat na majabu ba bato oyo bazo sala na majabu na ko ba partenaire mais nga na partenaire na majabu te nga na ndeko ya majabu nga na petit à quartier ba majabu donc elo nef sabine fo bon dimanga po petit à quartier ba makambu ko leka kutu atana camarade ko leka na leki po pire petit ayebi ba chérie nyonso tu to no ba mno ma fo bon dimanga. Pour pire petit ayebi mutu ayaki olinga vie na mutu oyo via zolinga ye na mutu do pire petit ayebaka ya oto no ba mino ma fubo ndimanga pour la pire petite à quartier. Vous comprenez? Donc on malembe Mike Kalambai bo mwenda tambola na arche wana bo mwenda arche nende za wana bo benga ngo fier no eza fierté azaka ne pe otambola normal arche wana ya banda sala accident azo problème na genou moni genou frère Mike ezaka na ba cicatrice ya accident à sala donc moni genou oyo ya frère Mike te makolo oyo ya frère Mike te frère Mike azwaka accident moko kala aza na ba pota ya accident wana na makolo oh yo yebi genou ya na ote otuna nga ndeni na yebi nzoto nemena petit à quartier oyo zo kanisa wala nde yango nana ta osamba na ote. Voilà ton l'équipe. Neza boye. Omete oyo kanisa wana yango. Menga zawadi te. Omete nga ku babala baba penyel ba nini ba lega tefete. Oyo zo kanisa wana ndengo lingi nga ta so samba na mutu te. Voilà. Oyo dima andimi oyo boya. Nana ta oyo na mutu na ote ko bando convaincre. Yona ngota baba message ba nini te na réseau. Pour moko na mona ba message c'est important un moment message sous et puis si au quand de perdre la pédale na pas so perdre la pédale telo soki muto alo ba ke geno muto eza ndeko na ete pa yebi yo ndeko na ndako na mina lata kilote te yo ndeko na yo na lata kilote te pa bino na mulunga kisato ngo bisanga ke ya na wala mukala ba jean ala na ba jean ala mukala pantalon ala na pantalon ala ndote tozongi na zawadi zawadi ayepa ya Mike moi maman pardon continue à ventilateur s'il te plaît donc le roi split en ça te en motoka tozongi na sija zawadi azonga na ndaku ya frère Mike à peu près 22 heures c'est bon
à peu près 22h, 23h. Azonge pa ya Mike. Ayaki tuka liboso kutia Mike te akeya yo zonga 23h. Tant niveau patience. Na 23h, ma chère Zawadi. Tant que pa ya Mike na misu na ngala demeure. Na era Ramsès. Na mon tonton d'amour, Franck Béton. Maman, tant que zonga ki na 23h na ndako Mike. Parce que studio ezalaka na ndako ya Mike bolingaki bo eloba nango ta jazz lobi jazz na santaki fi wana te jazz obi te eza parce que eyelaki ide na ye akuti bato abaye jazz napesi yo raison yango jazz kavulu ye moko na raison parce que azalaki pena na santaka ete era Ramsès era timba era loba tout sola comme tout africain moto koti si kombo loreta runa to tongie moto koti gelo kambanga muluba mwindu kiriku to tongie to tonga mutu yo sto kipete era bibo zela nan nende biso sto loba bino kuna bo loba te bo enregistrer biso ba sécurité era ya abandi kofuye bango era fouillé bango to seki biso era tout mais era muto makila c'est que era santaki lo mo mabe pa fiwana mama tango yaki na 23h oyaki po studio ezaka na ndako frère Mike tango yo zo ko tala mobali na 23h yo femme mariée pour la nini yaki na tongo to yaki na moite ata ko tuko luka muto makasi soit disons de passer plus de 10 000 euros pour lancer la mutu nga sino lancer la mutu premier jour deuxième jour troisième semaine une semaine na monika zoyate obasaka nini ozongi to oluki mutu mususu nde biso tosala baémission bosi na émission na héritier watanabe eke héritier watanabe ake poto nasala esu baémission na bato misusu te nazelaka ti héritier watanabe oya poto mama okosa banani bato okosa nyonso nayebisa bato obe bato batala biso bato amayele eyaka nde mpo basala na bango nde internet te yango toyebaka bango te bato batalaka biso bamayele koleka biso mais ezaka nde mpo batalaka internet te ntango olobake yoyebi bato wana na Kinshasa bazalaka na pouvoir soki na ndimaki ke nga mutu na filmaki alali balinga mpe bakanga nga basalanga mabe mama ndeni okemba moke basalo mabe se ozalaki na ide mabe yo filme kaka mutu alali basali yo mabe yo filme noka mutu alali na bete nde bangozi na ye mpe basali yo mabe se yo yebaki ide ozalaki derrière makanisi na yo yango olobaki ke balinga basalo mabe mpe bato baotinda yo na yo fallait baluka mwasi ya mayele po yo na omona penako incarnation ya Mimi Chibola do bolole ya ba do ozata mayele te kokasa te nde so oloba ba anglais okota anglais ndoza mayele po bato baloba anglais ba découvrir pe ka ba faute d'orthographe non alors kwa ngande ya loba chiluba bo na ba loba chiluba bien te bayana nga ba e fait loba chiluba bora po ba loba chiluba muto e loba chiluba te kwa gelo kambanga mona nga grave waso ese wewa lo mo be uchu potela taila mufika na tu expliques des choses avec ses contraires. Moi, je me demande, quand tu étais là au Loba, non sans froid, moi c'est Libala, tu te rends compte, il y a belle famille là, yo, ou soit pour ça qu'on est balakando le bec et on a la poisson yebala, mais qu'on est bangoupe bon à oyebala n'enga bien, oyebala batuba lingi, oyebala roba fali pour pas batuyo soit roba aigle, oyebala roba Barbara Kana, moi sinon ce soir azaki to wabe Barbara koyebala ndenga bien koyebala ndengo okende wana mama batu nyonso baya liboso na yo G4 ndoko bibo G5 tangela milliardaire to tangela muto azili bala somo ya kafu Eliane Mimi Chibola ma Mimi to ex patron pour ceux qui ba bandai ko bonga
Mimi Chibola niveau Sambisa ACK. Église est un monde entier. Yaya. Église est là, c'est foulard tilelo. Mais tel coup, tu l'aimes foulard. Et comment swag et comment un cabelle. Mais ACK tilelo foulard. Yo y pena pour détruire en haut. Eh, on nage héros na mère jeune. On nage la mère jeune. Yaya tout na batu baya liboso na yo soki bazwa nini. Yo yoke kuna te lian na yo roboswag. Yo roboke ko kange kuna na nini yo kate. Polo no tanga ba kombo na tina mutu te. Ba yebi ke nga ba onte ba yebi ba nyos. Ba yebi. Ba yebi ke nga ba mpuku na nyo ba yebi komi tunsate. Do yo loko yege de 5. Komi tungisate ozalaka na nzela moko na bango. Soki oza fimbu po nzamba beta musali na ye soki maikala mbai atambolaki ndenge nzamba alingaki te eke nzamba prefera beta ye me aponi yo lokola fimbu ya kobetela mwana na ye nakobeta mwana na nga me nakobwaka mwana na nga te pe fimbu oyo nakobetela mwana na nga nakobomba ngo na valise te nakobomba ngo na esika basani te nakotia ngo na vitrine te nakobwaka. Moi prochainement c'est le mois na nga sali suma bela nina bete na olukele fimbu mususu fimbu wana bete na oluka na sanini na buaka kozala na sengote soki nzambe azuyo lokola matériel to loko ya ko châtier mwana yeba que qui aime bien châtie bien donc nzambe soro beta mai kalambai pas sala ki mabe moko quelconque. Mais yeba ma chérie, yeba ngo, que fimbu, o ba bete ya mwana, ba boa kaka, ba bomba te. Komi tunsa te. Komi tunsa na ote. Ba bombo te, ba bombo te. Ele bando bo manga skosoro lo balingalo chesko yo, o to sala ki ekobo. Lingala ngo yekoli yango. Oto sake kobo na soki ba photo na tindela ki pasteur na biso mama yo pasteur na yo commettre adultère o commettre adultère na mo o commettre adultère na mo sali nzambe nani ma chérie ozo te concentrer s'il te plaît pardon bébé yo commettre adultère na mo balo aza mo sali nzambe mais OK pas pasteur na yo ko tubela mama wano ningo kosa biso ba oyo batubela so pa ba pasteur na 20e siècle to déjà voilà parvi déjà kataraki voilà parvi kataraki te to comment okota librement te na nini na sanctuaire o kosa biso ke OK pas pasteur ko tubela o tindeli pasteur ba image ale pasteur a publier mais pourquoi ko si bongo o ko si bongo po ba kochaki oboy soki ondimi na télévision ke yonde muto publier pasteur ba ko kangisa yo pona ba kangela kango pues atteinte à la pudeur ba coacheo ba bi kondima te non quand quoi voilà nge comme c'est s'il te plaît bien maïa baby sauté kondima te soki ondimi bakokanga yo atteinte à la pudeur donc yo wangana loba otindelaki pasteur na bino tango yo otindelaki pasteur na bino donc yo mesala na yo kolakisa nidité na yo na bato nyonso mpo yo mwasi ya libala comment pasteur na okondima kozwa bavideo na yo to bafoto na yo ya nudité. Tout le monde ne sont pas cons. Comment yo mwasi ya libala ozozwa luxe na courage wana po niveau ya l'aise wana ya otinde la pasteur na yo nidité c'est que pas obima la pasteur na ngo pe pope ya ndenge na Australie bomba bayebi yo na libala opanza na Australie ba nouvelle essai na ko tromper no so tromper mbalo na mariage au baby ça ya bato na mariage ya bato oyo bebisa